n'affligeras point la veuve ni l'orphelin. Si tu les affliges et qu'ils viennent à moi, j'entendrai leurs cris et ma... Bakenda bakufa natikala na susi na motema kozanga babotio na mokili yango delikama. Bakenda bakufa natikala na susi na motema kozanga babotio na mokili yango delikama. Wale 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 ezalaki te posa motema nanga, ezalaki te pe na makanisi nanga. Mwana nini yango akosepela atikala ye moko na mokili baboti bakende treto. Nakoma komona pasi affection ya baboti na yebi ndenge ezalaka te. Nani akodolotenga na bolenge na se retrouva na balabala. Se pona kozanga baboti nde bandeli ya pasi nanga bakenda bakufa natikala na susi na motema kozanga babotio na mokili yango delikama. Bakenda bakufa natikala na susi na motema kozanga babotio na mokili yango delikama. La religion pure et sans tache devant Dieu notre Père consiste à visiter les orphelins et les veuves dans leurs afflictions. Makomi alobi ne méprisez pas les orphelins, kasi ya lelo ekomi mbongwana basi mawesili na mitema ya bato na mokili pona ninyo kolela orphelin bato bakangi matoi baboyoyoka orphelin akomi ndoki poigneko. Eske kozanga baboti ekoma sujet ya mokeri to nasala lisumu pona kofela baboti ngaye pasi nanga nani ayoka ye nani ayambelanga pasi oyolera motema nanga nani atala ye nani atala mama na bana na ye ata bandeko ya baboti nanga bapesinga nde mokombo nani akokonsolenga na douleur oyo mama. Bakenda bakufa natikala na susi na motema nanga kozanga babotio na mokili yango delikama. Bakenda bakufa natikala na susi na motema yanga kozanga babotio na mokili yango delikama. Bakenda baboti natikala na susi na motema kozanga bino na mokili yango delikama. Bakenda bakufa natikala na susi na motema kozanga baboti na mokili yango delikama. Matondi na bino po botikelanga kombo ya Yesu Masiya Nazareth, trésor précieux na ngai. Tu n'affligeras point la veuve ni l'orphelin. Si tu les affliges et qu'ils viennent à moi, j'entendrai leurs cris et ma colère s'enflammera. Je vous détruirai par l'épée. Vos femmes deviendront veuves et vos enfants orphelins. Malheur à tous ceux qui affligent les orphelins et veuves. Frères et sœurs, le pain que vous négligez, l'habit, l'argent des poches que vous donnez aux enfants,
peut scolariser 5 orphelins négligés. Enfant qui a perdu son père et sa mère, ou l'un d'eux, c'est lui qu'on appelle orphelin. Et femme qui a perdu son mari, c'est celle qu'on appelle veuve. En effet, aucun enfant n'a jamais souhaité la mort de ses parents pour qu'il soit orphelin. Et aucune femme n'a jamais non plus souhaité la mort de son mari pour qu'elle soit veuve. Car tout peut arriver également à tous, ainsi va la vie. Souvent quand le parent meurt, tout change inopinément. La destinée s'obscurcit, la vie change d'itinéraire, tout devient sombre et les espoirs s'éteignent. Alors certains orphelins préfèrent mourir que de vivre à cause des souffrances qu'ils endurent. Enfants de douleur et abandonnés à leur triste sort, pitié. Ils partent à l'école dont les sacs et cahiers sont en lambeaux. Sont souvent traités de voleurs et sorciers, rassasiés de moqueries et de toutes sortes d'injures. Pitié. Ils ne trouvent plus place dans la famille, cherchant à descendre dans la rue et dans les coins isolés du marché. Exposés d'intempéries, le vent, la pluie, le froid et victimes de plusieurs maladies mortelles. Enfants, ils meurent comme l'herbe qui sèche dans la brousse. Pitié. Être orphelin. Bakenda bakufa natikala na susi na motema kozanga babotio na mokili yango delikama. Bakenda bakufa natikala na susi na motema kozanga babotio na mokili yango delikama. Wale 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 ezalaki te posa motema nanga, ezalaki te mpe na makanisi nanga. Mwana nini yango akosepela atikala ye moko na mokili, baboti bakende treto. Nakoma komona pasie affection ya baboti nayebi ndenge ezalaka te. Nani akondolotenga Merci kozanza libalamu eza kolinga mpona biso otya na motema ekona bato oyo baza kobatama kaka mpe tosunga bakonfele po bazanga lipa te bazanga te nteni ya kwanga te nzamba bomoi yango wana tokisi na ndeko nzamba babomoi kolo na nyonso tika biloko oyo ezalaka encore sanctifie na makila na yo emema lipamboli mpe omona ndeko nyonso kobanda na biso baoyo tata ezomona combien tozocontinue mpona kopambola baorphelin mpe ndeko nyonso oyo bakokai kocontribue mpolo elongo na association de la foi en Christ. Nzamba bomoi nasengi na yo tata wana biloko oyo baorphelin bazopambolama kanisa mpe biso nyonso tata na basacrifice énorme oyo motema ezokaka mpo tosunga orphelin nzambe po tozolonga na kolela po tobuka na esengo kolo nzambe akomeli tika nyonso ezosalama awa kembolo kumba ezongaka kopai na yo tata oyo pona biso luka kala na ntina na bisungi oyo tozala lokola basungi na mokeka kokolo ezopesa biso tombwa mapambolama na ntina na nyonso na nkombo ya yesu masiya nazalaki nzambe asolo mpe ya bomoi nde na kondima tosambeli boye mpe tolobi amen. Tobengisaki 6 orphelinats et sauf que moko tozwi bango te tango moni biloko na bango tobimiseke na permanence na bilamba eza kuna babilamba oyo eza babilamba oyo bandeko bazala na étranger batindaka bacarton soki équipe eke kozwa ngo lokola bandeko continent bake kozwa bakenda nango mbala moko na permanence baleka nango na permanence. Et pour nous, avant-hier, jeudi, pardon, mercredi après culte, jeudi, vous savez que nous avons maman église, on a pour Fongola, à Fongola Bilo. Je suis sûr que Fongola qui m'a les Kadiwana, pour Kabula Bagou. Alors,
biloko mosusu nde toloba bo eya mpe na permanence tokoki kosala nyonso te me oyo tosalaki mpona 6 orphelina oyo ya bakarako oyo batinaki ya mwana susi nzambe atyanga na motema ezalaka ya kosala orphelina te susi ezalaka ya kosunga donc banda na botama ti longa nayoka posa te na motema na ngai nasala orphelina nzambe atyanga yango te donc yango lisungi kobana na ngai moko mama irene aza na mpo kosomela biloko na bandeko mosusu bazalaka tindaki nde toloba un franc na ye mpona baorphelin toliaka nsima baorphelin te toliaka nsima ya mosala na biso mpe na bolamu oyo tokosala nzambe azopambola biso toyekola sekret ya kopesa eleki ya kozwa donc awa topesaka na facilité na motema osanti naloba eloko so naobimisa mbongo na ngai ya ngambo dabord mpona sunga baorphelin to baveuve nalinga nasanti douleur na motema nayoka mpenzaki nabimisi mbongo oyo ya ngai e motema na ngai esaka pasi e nayebi ke nzambe wana ntango azongisela ngai oyo batémoignage bakopia bino te naza na biloko mosusu na vi na ngai nzambe apesanga nalobi na bomoto nakozwa eloko te me nazokopai kaka eza bolamu mo nasala veuve moko orphelin moko akoki koloba ta elobaka nzambe ndeka baloba wana nde basambela mpona biso wana nzambe azobatela na badanger nzambe azopamba po bitumba oyo tolala nango awa biso mosusu tokozala na bomoi te poposa bato mosusu eza okufa nokuta ta lelo po nde kaka otambola na nzambe ye ezoderange ye mais losambo ya baorphelin losambo ya baveuve e basacrifice oyo tozosala nzambe azokanisa biso amen donc bandeko oyo batindaka mpe ya mawa so batindi tootya pembeni ntan ekoki tomoni ke kookoka te na 2-3 orphelina tobakisi mpo tozangisa baorphelina mosusu te yango nde tosali lelo topesa bino biloko na badécembre lelo osusu toyi topesa ebino bosambelaka mpo na biso oyo totyaka bamoyen na biso mpo na bino et merci lisusu na association de la foi en Christ association de la foi en Christ pour ce grand travail association de la foi en Christ bazangisaka te makambo tali baorphelin donc baza soutien monene pour na biso association de la foi en Christ partout bazwami na monde ntango apambola association de la foi en Christ apambola papa maman frères et sœurs lola kaka témoin moto ya mokili te yesu masiya ya nazareth nzambe asolo mpe abomo il est témoin ya baoyo botindaka na oyo tozosala etika nzambe akanisa kobana na nga association de la foi en Christ mpe bandeko bino nyonso oyo oyo bokanisaka baorphelin moko baosouffrir pendant bana na biso na ndako bazwaka mwa lipa kolia donc nzambe abomo yesu masiya ya nazareth akanisa moko ndeko moko atinda $200 j'espère okola na nga na ntango na bakombo mpenza te olobaki nanga papa bafilme ata moke mpona alakisa bato baimage yango donc cetadire lakisa bandeko contribution na bino oyo bosanganaki ya $200 yango donc na oyo moi personnellement natie na baoyo ndeko association de la foi Christ batie na oyo moke bandeko batie nde tobengisi 6 orphelina mpo soki ezalaki aide ya motu moko tokokoservi baorphelina ebele te donc yesu masiya ya nazareth nzambe oyo atya biso na motema tosalisa bango afuta biso moko na moko kolekisama na ndenge asali mosala tika nzambe abongo ya pambola merci donc tobenga mama Chantal mama Marie oyo akoyimba teke bopusani ba mama mundele komo ezala nani mama Marie to bamani kaka donc 3 ba mama Marie donc 3 orphelin mama Marie kitena wana mibali bopusani mama Marie su mibale bapusani na mama Chantal na bandeko ya tere orphelin amema yaka papa donc voilà donc papakashi loso de sac ya mungwa tobosana ya mungwa nzela kotyaka mungwa na biloko sac ya mungwa de sac ya semoule 3 bidon ya 3 litres ya huile de papier ya savon boîte moko ya 2500 grammes oyo babiloko bandeko uta poto biloko baolia atombo iloko konga lokwa moumbu apamba ata tomati moko lolo ezoyoka biso osimba te ata tomati moko biloko nyonso omoni babwaki na biloko eza wana na biloko ya kolata bilamba yango bakarton na bango
Donc lola ezala témoin epambola biso na otokanisa pona bino. Bosambela pona biso et aux malamu mingi. Na obozomona ba enveloppe ko permettre bino pona ba transport. Donc oyo et permettre le transport. Pour vous la miloko so de pesite za miloko to zi mettre au na onde. Donc on louer tu vas pas on descendre pour louer à tikino. Voilà. Donc on fait même on moko. Il a ça aboti bakende très tôt nakoma komona pasie affection ya bapoti nayebi ndenge ezalaka te nani akordolotenga na bolenge nase retrouva na balabala se mpona kozanga babote nde bandeli ya pasi nanga bakenda bakufa natikala na susi na motema kozanga babotio na mokili yango nde likama bakenda bakufa natikala na susi na motema kozanga babotio na mokili yango nde likama. La religion pure et sans tache devant Dieu notre Père consiste à visiter les orphelins et les veuves dans leurs afflictions. Makomi alobi ne méprisez pas les orphelins kasi ya lelo ekomi mbongwana basi mawesili na mitema ya bato na mokili pona ninyo kolela orphelin bato bakangi matoi baboyoyoka orphelin yakomi ndoki poanye eske kozanga baboti ekoma sujet ya mokeri to nasala lisumu mpona kofela baboti ngai pasi nanga nani ayoka ye nani ayambelanga pasi oyo lera motema nanga nani atala ye nani atala mama na bana na ye. Tu n'affligeras point la veuve ni l'orphelin. Si tu les affliges et qu'ils viennent à moi, j'entendrai les cris et ma colère